Eza deja basigne. Soki bato bazodirige bacomprendre yango, ekopesa deja ela mpo mboka ekende liboso. Olobi le mal ekokontinue kodomine te. Un jour bolamu ezwaka place. Mais à mon avis, génération oyo fo ekufa ebele, génération oyo ekobénéficie na na Congo ya lobi te, po eza génération ya kokufa ebele, eza na conscience ya kosangana te. Bolimbisa bongo, baquestion eza mo ebele. Loba na tuna na. Est ce que Ngunza Tshikeva bondimaka nini, prophétie oyo bangunza ebele balekanaki na TV ya 4 président? Ya 4 président. Oyo Mokimbangu, bon, toyebi te ndenge ebima ke Mokimbangu atangaki baprésident, mpo bangunza ebele mpe babimaki nango na TV na mpo apuye. Bon, nga nazalaki nanga namonaki yango eza flou par rapport na baprophétie ndenge.